Moïse, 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 parle-nous, nous allons t'écouter, mais l'Éternel ne nous parle pas. Oh non, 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 sinon nous mourrions tous. Moïse, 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 parle-nous, nous allons t'écouter, mais l'Éternel ne nous parle pas. Na kombo na nkolo Yahweh kimia. Na kombo na nkolo Yahweh ngonga na biso ekoki oyo tokopesa nkembo pe lokumu epai na Yahweh. Biso banso toyemba na esengo pe pona nkembo lokumu ya Nzambe na biso Yahweh. Tokobandana loyembo, à toi appartient la gloire. À toi appartient la gloire. À toi appartient la gloire. Notre Dieu créateur tout puissant, nous te louons dans tes tendresse. Dans tes bras, notre Dieu, tout le chant. Nous te louons dans tes tendresses. Dans tes bras, les créateurs du monde qui Au nom de l'Éternel Dieu, pour la prière d'ouverture, nous allons recevoir le révérend apôtre Guillaume. Nous te louons et nous te bénissons, car tu es bon et miséricordieux. Oui, par ta grâce, tu nous as gardés toute la semaine et tu nous donnes ces Shabbats pour te louer et te glorifier. Éternel notre Dieu, nous te disons merci. Oui, par ta grâce, tu as gardé ton serviteur loin de nous pendant des mois et des mois. Et aujourd'hui, il est là parmi nous. C'est la raison pour laquelle, Éternel, nous te rendons grâce. Viens, Éternel, nous assister tout au long de ces cultes. Sois le maître du début jusqu'à la fin. Ton serviteur qui se mettra debout pour nous faire parvenir ta parole. Comble de ton esprit. Sois avec nous, Éternel, du début jusqu'à la fin. Par ton sein, nous l'avons demandé. Oui, qu'il en soit ainsi. Alléluia. Viens, Seigneur éternel, par ton saint nom. Au nom de l'Éternel Dieu, pour la réception, nous allons recevoir le révérend apôtre Matouli. Yango biko la biso, okile loto ikitani, okile loto yali malamu, ena ingolura ya wengane, kita yotomare, awende
Mokolo naese. Akombo na nkolo yawe ndenge tomoni liboso na biso ezali ndeko na biso ya de 7 mois atikaki biso pe asili kozongela biso nkembo na ya ngai nasepeli komona ye pe nayambi ye. Troisième souverain pontif na biso boni lingomba tomoni ye boni toyambi ye ndenge ya Roni na kombo na nkolo yawe troisième souverain pontif osoma tondi na yawe na oyo minene asali kati na biso pe na mokumba monene apesi kati na yo ozongeli biso tozali na nsai ya komona yo lisusu kati na biso pe ndenge esengo omoni bandeko baexprime donc lingomba mobimba ya France bazali représenté awa les 3 paroisses réunies mpona nkembo na ya toyebi ete ozali na mingi oyo ya kokomisela biso mpe liloba na yawe esasa epi tofandisi yo kopesa yo maloba ntango tokoyamba yo mpo na mateyi na kombo na nkolo yawe ndenge tokomi na baconnexion oyo ya Zoom bandeko mingi bazali mpe connecte na biso mpona nkembo na yawe lelo mokolo ya sabata notamment tozali na ndeko na biso révérend apôtre Ngudi Yung Kukachang kuna na États-Unis epe bandeko ebele bazali connecte ngai nayambi bango boni lingomba toyambi bango merci tozongisi programme na mtambusi na kombo na nkolo yawe tokomi na eleko ya bayembi nde tokoyamba oral mixte. Yahweh Njambe mojalisi na likolo perase yonde solo mobateli na etumba na moyisa kaya Yahweh Njambe mojalisi na likolo perase yonde solo mobateli na etumba na moyisa Yahweh Njambe
Le troisième souverain pontife. Mais avant tout, pour la lecture biblique, les Tokoyamba, les sous Tokoyamba, prédicateurs, nous y enquêter. Au nom de l'Éternel Dieu, la parole de l'Éternel de ce sabbat sera tirée dans le livre de Genèse. Genèse, premier chapitre, verset 31. Genèse, premier chapitre, verset 31. Ainsi est écrite la parole de l'Éternel. Dieu examina tout ce qu'il avait fait. C'était éminemment bien. Le soir, c'est fit, puis le matin, c'est fut le 6e jour. Non, comme on a connu Yahweh, donc il y a un sous chorale mixte pour le serment du prophète. Le contenu de la vie c'est cette parole que nous enseignons, afin que nous soyons parfaits, car elle est lumière. Le contenu de la vie
lumière. C'est cette parole que nous enseignons, afin que nous soyons parfaits, car elle est lumière. Oh, le contenu de la Bible est lumière. C'est cette parole que nous enseignons, afin que nous soyons parfaits, car elle est lumière. Oh, le contenu de la Bible est lumière. Na kombo na nkolo yawe kimia. Na kombo na nkolo yawe yango matombi mingi na yawe nzambe mokili. Nous continuons à rendre grâce à l'Éternel notre Dieu pour tout ce qu'il est en train de faire pour nous, son peuple. Yahweh azali kosalela biso makambo ya minene, abateli biso, abateli ngai na kokende na mboka na Congo pendant au moins 7 mois. Kino kozonga na ngai, Yahweh asuni ngai, mobembo na ngai eleki malamu na se na ngolu na ye. Mpe na kolongwa na mboka ya Congo, mosakoli na Yahweh azangaki te kotinda kimia na libota na ye mobimba. Mpe na sololaki na première souverain pontife, ye mpe ayebaki ete tokozala bino atindaki kimia. Na kombo na nkolo yawe ndenge tolandi tata na biso mpe premier souverain pontife atindeli biso kimia. Boni toyambi yango Merci. Na kombo na nkolo yawe tosili kotanga makomami na Yahweh. Nous venons de lire les Écritures. Ezali lisolo tope histoire oyo ekomami na Genèse. Ezali kotalisa ndenge nini Yahweh asalelaki mokili na ye avant aya kotia bato bajingela, bato bajala. Ndenge tokotatolaka yango tango nyonso ete nous croyons, je crois en l'Éternel, notre Dieu, le Créateur du ciel, de la terre et de tout ce qui s'y trouve. Elonge wana penja yango mazali. Créateur du ciel, de la terre et de tout ce qui s'y trouve. Yende Yahweh Nzambe, yende mokeli. Yende mojalisi ya biloko nyonso. C'est ça. Yahweh Nzambe asali mokili na ye Nzambe. Monene na ye, la grandeur na ye. Asali mai. Asali likolo. Asali se. Asali banjete. Atie mopepe. Mpoete bato bakoka kozala. Na 6e jour,
Yahweh Njambe Mokeli a voulu observer, examiner. Oyoye à Salaki. Est-ce que les Jali Malam? Est-ce que il faut n'en rectifier? Il faut n'en changer? Il faut n'en modifier? Est-ce que moi, l'Éternel Dieu, tout ce que je viens de faire est bon? Que dois-je faire? Je dois examiner, observer, pour que je puisse, s'il y a quelque chose qui ne va pas, c'est le moment de rectifier, de modifier, de faire une modification pour que nous soyons à la Là, on ne parle pas de n'importe quel Dieu. Il s'agit bien de l'Éternel, Yahweh Njambe Mokeli, le Dieu créateur. Oyo Mosakoli na Yahweh akalisi biso. Banjambe ya mikete, Njambe atonda nguya. Njambe oyo akobongolaka. Njambe oyo akoki ko changer vie na moto en une seconde. Nangonga moko a changé. Oyo asala likolo pese. Pe biloko biso lijali kati na bango. Parce que toyebi biso banso ete Yahweh Njambe mokolo ya sambo na 7e jour ye apemaki. Yahweh Njambe olikolo Esikana ndoye josi alora Olalita oyangayango Tokinandari yangai baramu Olalita oyangayango Tokinandari yangai mokonami Yahweh Njambe olikolo Solo ezali bongo. Il faut tolobela yango bongo. Ebani ete Yahweh Njambe Mokeli atonda na nyonso. Il est complet. Ajali ya kokoka. Ndenge pe itatoli ya mosakoli na Yahweh ezali ete Kotatola, kolobela, le contenu de la Bible, poete tobongwana, kotalisa yango ndenge yango penja majali, poete tobongwana, poete tozwa bomo iboseko. Yahweh Njambe, na nguya na ye, na bolingo na ye, amoni ete sengeli mokili eja mpo ete ngai Yahweh sengeli na ngai kosala bato. Yahweh asali mokili na lolenge na ye, conseiller te à côté na bolingo na ye, asali akomi na 6e jour. L'Éternel Dieu examinant. L'Éternel Dieu examinant. Pourquoi? Pour nous dire Yahweh azali pour examiner. Pour être au sala na ye. Ndenge ya sala ki mokili akoka kotala. Mpema na chela ki bato ba pemela. Eko étouffer ba monte. Ndenge na saleli yango ata avant makasi ye eko déranger ba monte. Mai matondi nguya.
ezali na ba vague océan akobimaka libanda mais akosuka na combien de mètres po ete akende kodéranger bato te na mokili. Yawe Nzambe mokili oyo atonda nguya afandi. Il a fait une évaluation ya misala ya makambo oyo ye asali. Il a examiné amoni ete là c'est bon. Donc là c'est bon, na Yawe mokolo masambo esengeli na ngai kope kopema. Nani wana ajali kosala évaluation? Nani azali pour examiner oyo ye asali? Mokili ya ye nyonso bya ye makambo nyonso ya ye. Vous pouvez aussi se dire basali ya mobongo ezala bongo esalami bongo ezala bongo po ete ngai moko Yawe nasali yango. Yawe Nzambe asali ya 8 ans ya koexamine oyo ye asali mpo ete mabe ya te, mpo ete soki koleka na ezali to mpe mbeba ezali akoka kobongisa yango, soki mpe likambo ezali akoka kosala yango na moma wana, mpo ete bato bakoya mpe mokili ekozala bato bazala na kimia, pa problème ezala te. Likambo monene oyo Yawe asali. Likambo na mutuya, ce que l'Éternel Dieu avait fait. L'Éternel Dieu Yawe mokeli asali na suka nango avant à clôturer, mais avant d'y abandi pour examiner. Nini yongai na sali malamu te. Peut-être moi oyo soki degré l'équipe makasi et comme il a 60 bato ba musique ba nzete musique. Non, il faut souke la autant. Ah là c'est bon. J'étais il faut à un niveau na ya atteindre j'étais mbila, il faut souka moi niveau moko boye pour les qualifier makasi, sinon ce que quoi un jour à boma mingi atie na limite na ye. Atali à examiner à Monique à Salim Moussala na Yemala. Malamu. Et après, Yahweh, dans le 7e jour, il est appelé Maki. Au nom de l'Éternel Dieu, Likambo Oyo a interpellé Bisso. Bisso bateau, ce qui Yahweh Nzambe Mokeli. Azali kokoma na niveau ya kosala examen. À son niveau, il arrive à faire une évaluation. Bongo biso batote pona nini oyo tokelami na Yahweh. Kosala une évaluation na ndenge tozali kotambola. Kosala une évaluation na ndenge tozali pour se comporter liboso na bato pe liboso na Yahweh. Kati na lingomba na Yahweh. Esika ngai na jali, est-ce que na jali pour se comporter malamu liboso na bato e? Ngai na ba collègue na ngai na bandeko na ngai kati na chorale, est-ce que maloba na ngai ezali kozokisaka te? Na kolobaka ndenge nini? Na ngai moko esengeli na ngai kosala nano examen, faire une évaluation mpo ete Yahweh Nzambe akoka kosepela na ngai, mpo ete nakoka kobongwana na tala.
est-ce que ndenge yango ezali dit ezali malamu to pe esengeli na ngai kochanger na continuer boye lolenge na salelaka to il faut na changer maloba na Yahweh najali koyoka est-ce que na bongani penja na solo to na ndambo kaka maloba na musakoli na kondimelaka ye kaka soki azali wana to pe ata soki azali te nyonso na kotatolaka est-ce que na kondimelaka yango mpenja to pe na kobudaka. Nous devons faire une évaluation na nyonso oyo tokosalaka. Tosala évaluation, tosala examen na oyo nyonso tosalaka kati na lingomba, kati na paroisse, kati na section, kino na kati na ndako, examen de conscience. Na mama ndenge nini na jali na ye, mama pe na papa ndenge nini na jali na ye, lolenge moko na bana pe lokola. Likambo na mutuya, oyo ngai moto na koki kotia en doute te po te yeme Yahweh. Azali ko salela yango to pe asaleli yango. Tokoki ko lekisa yango bongo te. Ona natina na kosunga milimo na bi. Abiso. Très important. C'est très important. Yahweh Njambe awalingaki mokili oyo Atinda kabasakoli na ye Wete oyo akondina tolona Yahweh akobeba Yahweh Njambe awalingaki mokili oyo Atinda kabasakoli na ye Wete oyo akondina tolona Yahweh akobeba Yahweh Njambe awalingaki mokili oyo Atinda kabasakoli na ye oyo akondina tolona Yahweh akobeba Amen. Amen. Yahweh Njambe mokeli. Yahweh Njambe oyo tokosengaka lobiko. Yahweh Njambe oyo apesaka lobiko. C'est-à-dire le créateur oyo asali lola apese ye na niveau na ye azali kozwa temps ya kosala examen. Il prend un temps de faire une évaluation. Mpo ete atala soki nyonso nasali ezali malamu. Ngai na kosala yango te mpo na nini? Mpo ete nazali souverain pontife. Na kotala te olenge nini na kozalaka na batata na ngai. Lolenge nini na kozalaka na ba mama na ngai. Lolenge nini na kozalaka na bandeko na ngai. Soki ezali bongo etikali bongo. Soki ezali bongo te na changer po ete Yahweh Njambe mokeli asepela na ngai. Lolenge na ngai ya kosalela Yahweh ezali penja bongo na komipesaka. To na kosalelaka na ye na mwa ndambo na mwa babi. Est-ce que Yahweh Njambe akosepela na ngai? Najali kokamba. Est-ce que nazali na boyokani malamu na bandeko na ngai? Sala
examen, sala évaluation. Yakotala soki penja ezali bongo, soki ezali bongo, koba bongo, soki ezali bongo te, changer. Ezali motuya mingi na oyo azali koluka lobiko. Sans kosala évaluation, sans faire une évaluation, faire une examination ya likambo na ndenge ozali kotambola, na ndenge ozali kosalela Yahweh. Okosala na yo ozali komona ete ozali kosala malamu. Liboso na bato bazali komona ete ozali malamu te mpe liboso na Yahweh lokola. Likambo oyo ekomeli biso lelo. Esuka kaka na libanda te na misala te. Esuka pe na lingomba kaka te. Ekota ti na mabota. Ekota ti na mabota. Na bomoi na moto esengeli na ye kosalaka évaluation. Ndenge na ye azali kotambola mibeko na Yahweh nazali kotosa. Yahweh oyo nandimela ye mpenza na solo. Lingomba na Yahweh oyo na lapaka ndai to pe na kolapaka ndai na kolinga pe na kosalisa yango. Est-ce que nazali kolinga yango na comportement na ngai pe nazali kosalisa yango penza to nazali ko créer mabe na tina na lingomba. Mpoete na bongwana. Mpoete Yahweh azwa kembo. Totika nano makambo mosusu ya kotonga ya kolobela bato mabe. Mais salanano examen de conscience, salanano évaluation na bomoi na yo na etamboli na yo. Mpoete Yahweh Nzambe mokeli azwa kembo. Motuya pe mama na litei na biso yango wana. Motuya pe mama na litei na biso nde yango oyo. Yahweh akomiseli biso yango lelo. Ete totala yeme Yahweh Nzambe asali atonda nguya me afandi. Moi motani ya moi ntu ekoti atali. Abi non, écoute, il a pas tant ça va. A calculer peu bien, na la mikilibiso to vandi, na été ndenge to mona ka comité 22h lumière ezali, atala yango nyonso. Kuna na Kinshasa kuna atali ke na 18h mulili faut ko atali ah non côté yo kuna malili ke ko zala mingi te ba kokufa. Malili ezala wa mingi parce que ba oyo na kotia awa ba kopuka ko maîtriser asali ya mondengwana. Ngai na yo pe na musala na Yahweh to koka kosalaka examen to salaka évaluation na ndenge biso to zaleli na ndenge na biso ya kosalela na ndenge na biso ya kotosa liloba na Yahweh na ndenge ya kokambela bandeko. Est-ce que nazalaka na ba parti pris? Nazalaka na ba parti pris. Ah, ce que zali bongo Yahweh azali ko sotola na maite. Nako inaka ndeko, nako betaka lokuta na ndeko, pona likambo te, pona na pamba kata. Est-ce que Yahweh Nzambe azali ko sotola? Te azali ko sotola te. Faut changer. Na kombo na nkolo Yahweh likambo oyo litei oyo Yahweh asili kokitela biso tosimba yango tobomba yango ezali na tina na kotonga milimo na biso na tina na koyeba kozala malamu liboso na Yahweh. Nous devons tout le temps à chaque fois faire une évaluation. Poete Yahweh Nzambe akoba kozala na biso na mosala na biso.
Yahweh Njambe akoba akokamba biso na mosala na biso. Yahweh Njambe akoba akopambola biso pe okola tokosenga Yahweh Njambe akosala akoyoka na mpasi te mpo ete tokosalaka évaluation mpo ete tokoka kochanger tokoka kosala lolenge ye alingeli. Liloba na Yahweh na tei yango na kombo na ye mosanto. Yahweh Njambe motei na solo ate ya biso asosolisa biso likambo oyo. Yahweh Njambe motei na solo afandisa liloba oyo kati na moko ayoki yango mpo ete tokoka kosalaka évaluation soki likambo ezali ya kochanger tochanger mpo ete Yahweh Njambe asekolela biso. Na se comportaka ndenge nini liboso na bandeko est-ce que bazali kozala bien to bazali komona pasi? Est-ce que mosala la Yahweh na ndenge na nga nazali kosalela ezali kosala ke mosala ekende liboso to ezali kofani mosala? Na te yango na kombo na nkolo Yahweh tika ete ejala sebo. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh na nkombo na yo mosantu. Yahweh alingi biso aponi biso ete toke ya sango na ye awanda mokili wete bapate na ye basikolamba enja ningomba na ye etongamba awana se yango ekokola ndenge nini soki Yahweh asali elongo na biso te. Yahweh alingi biso aponi biso ete toke ya sango na ye awanda mokili wete bapate na ye basikolamba enja ningomba na ye etongamba awana se yango ekokola ndenge nini soki Yahweh asali elongo na biso te. Bandimi soki tokotambola na malako na Yahweh wanako ojala kadinga minda ye molimo na Yahweh ekosalisa biso mosala ekopamba mapenza. Bandimi soki tokotambola na malako na Yahweh wanako ojala kadinga minda ye molimo na Yahweh ekosalisa biso mosala ekopamba mapenza. Bandimi na Yahweh toyemba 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 tomipetolaka te tozalanda kisakati na mokili. Bandimi na Yahweh toyemba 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 tomipetolaka te tozalanda kisakati na mokili. Basali na
Le représentant légal, le révérend apôtre Matumulu. Kumbo na mkolo yawe mokolo nanke. Kumbo na mkolo yawe matondi na yawe na mokolo ya pesi biso olikabo. Malgré ba condition toyebi ya corona, mais mwandambo oyo tomonani awa pona nkembo pe lokumu na yawe epe koyamba ndeko na biso oyo auti mobembo musika 7 mois yango oyo nyonso nkembo na yawe. Tomoni mama na biso. Tomoni Bokoloba mais ye azalaki na biso elongo. Pourquoi papa ciel azali koyamba ye? Oui. Makamu maye bile. Makamu mabongwani. Papa atikaki ye mama long, mama diaconesse. Eza ndenge wana? Mais soki na telemisi ye azali lisusu mama long. Soki mo? Ndenge délégué apostolique aloba. Ndenge toyambaki banda le 1er mars. Troisième souvenir. Yepe makamu masha. Mokumba mone. Komi na bana ya ndenge na ndenge. Nao balobaka mingi. Nao baliaka mingi. Nao balobaka te. Mokumba, mone? Mama troisième souverain pontife. Ezali gradité. Mais ezali mosala naya. Ngai na sepeli.
komona ye kati na biso koyamba ye lelo lokola mama na biso awa boni lingomba tomoni ye boni toyambi ye Donc, ezali mokumba monene mosala oyo papa azwi akusala yango ye moko te na yo mama yango na kosenga na kombo na ye tobondelaka na ntina na ye toyoki ye boni toyambi ye toyambi disciple Fortina pesa biso effectif tosangani na kombo na nkolo yawe batindi biso effectif donc tosangani na ligne tozali 166 personnes connectées soki tosali moyenne ya 3 personnes tozali 498 mais toleki parce que na bandako nyonso tozali 3 personnes te donc toza au-delà même de 500. Voilà, effectif, Baouti Koti de la Bisso, ça y est. Merci beaucoup. Kembo Naya! Voilà! Comme on a fait Yahweh, vous allez aussi ça. Nekonabiso, troisième souverain pontife, Nini Tokoi Koloba Bobele, kozongisa matondi na Yahweh na ngolu na ye pe boboto na ye kati na biso ya kopesa yo mokumba monene mpona ntina ya lobiko ya milimo na biso toyebi ete ezali mokumba monene tokokoba kobondela na ntina na yo po ete Yahweh azala na yo elongo ndenge azalaka ntango nyonso na mosakoli na ye po mosala oyo ekende liboso biso bandeko na yo bingoma na Yahweh tozali na mingi tozangi ezala na molimo ezala na mosuni donc tokosenga na yo surtout mpo na maladi oyo ya corona yebi ke tata na biso azali kobondela premier souverain, vous allez kobondela, deuxième PPO, vous allez kobondela, vous allez kokoba kosenga, ete continuer kobondela na tina na yango, yawa bate na biso, pe alekisa. Pandémie oyo, tozonga na esengo ya kala, na kimia ya kala, tosanga ka elongo, pona kopesa ye nkembo. Bonito sengi de wana pona manso matikali pe kosengela biso mapamboli tokoyamba lisusu troisième souverain pontife soki nkolo akolinga biso bantoma tokokende kotala premier souverain pontife kuna na Manchester. Donc week-end prochain soki bokomona biso te soki yawa kokofisa programme na biso tokokende kotala mosali na Yahweh kuna na Manchester. Voilà oyo tozalaki na yango pona manso matikali pe kosengela biso mapamboli toyambi lisusu troisième souverain pontife. Boni toyambi Jambo wanasisa na kombo na mosakoli na Yahweh na kombo ya premier souverain pontife pe deuxième na zali kozongisa matondi mingi
na lingomba na Yahweh mobimba partout na mokili. Mpoete banda tozalaki na RDC na Kinshasa le 1er mars le 8 mars tozongaki mingi ba se déplacaki mingi ba soutenaki biso de près ou de loin dans ma bonne misusu babebisi misala misusu basengaki ba vacances misusu bakotaki pe banyongolo kola na tina na koluka moyen to pe billet esika wapi bango pe bakokomela na Kinshasa na tina na koya kopesa Yahweh nkembo pe koya ko assister na événement munene oyo esilaki koleka la consécration des apôtres et des souverains pontifes et en plus intronisation et premier souverain pontife. Vraiment matondi mingi Yahweh akanisela libota na ye, Yahweh apambola libota na ye na kombo na ye mosantu. Na kombo na mpolo Yahweh to komi na suka to komi pe na rentrée scolaire bana bazali kozonga classe, je pense si je ne me trompe pas la semaine prochaine. Yahweh njambe mokeli oyo asila kocha elembo na ye na moko oyo azali catéchiste ayebi bana na biso malamu ye abosani moko te. Yahweh njambe mokeli apambola azonga na bana na biso na classe na kimia mpe apesa bango année scolaire ya malamu ya réussite po ete nkembo mpe lokumu bizonga epai na ye Yahweh po ete ya bongi na nkombo na nkombo na mpolo Yahweh njambe Adonai Yahweh njambe mokeli totondi yo tokumisi yo po ete ozali malamu osungi mpe olesi biso na liloba na yo na solo. Yahweh tika ete yokoba kozala njambe na biso totondi yo sasa yepi tozali kokabwana. Yahweh jala na libota moko na moko jala na moko na moko mpe bisika oyo wapi libota na yo bafandi Yahweh sunga bikisa na maladi tambola mabe na kombo na yo mosantu nguya na yo tosengi Yahweh na lingomba na yo eumela bososoli na yo na solo na libota na yo eumela pesa kimia na libota na yo longola mabe Yahweh kati na biso talisa biso solo na yo oyo ezali kolakisama na mosakoli na yo utiki manso epai na yo yo moko pesa manso tika ete jala sebongo na kombo na yo. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh na kombo na yo mosantu Inya Misa